Bonjour fidèles téléspectateurs, il y a Bandeko Balandi à émission Image Cachée. Nasengi Nabino, beau s'abonner et belé, beau s'abonner massivement à l'émission Nabino Image Cachée. Émission Oyo Eye pour na kukundo labino maeba bombami, où ezali bongo moko ya définition ya kombo ya Simo Kimbangu. Ye azali révélateur de choses cachées. Yango na émission Oyo ya Yann Bayangambi, mona bakoko, ezali pe Image Cachée. Moko ya continuer ko sala ba œuvre Oyo Kimbangu atikela kibiso. Alors Image Cachée émission à lelo to bongsela kibino bongo ezali droit de réponse te ezali Image Cachée pour na kati ya babilili oyo bokomona bokozwa babilili oyo nano bomona te kasi bozali ko ignorer kasi topesi mbote mingi na bazali kobenga biso na niveau ya poto na niveau ya Europe na niveau ya Afrique et partout d'ailleurs oyo bazali abonné massivement na émission oyo ya Image Cachée. Topesi mbote mingi na cordon oyo azali ko coordonner image oyo o ayebi esika bazali bandeko balandi tokoti na sombele suka makambo ya émission ya lelo. Alors émission ya lelo ezali actualité ya ndeko Denis Kadima oyo azali bongo kokotisa mbilinga na kati ya etonga ya bana ya Kimbangu tokobengaka kimbangiste na ba fidèle na yenyo surtout ba fidèle bakoti inquiétude makasi na koyoka ete chef spirituel alobi ba voter bango bazali sima ya papa Denis Kadima kasi na kotala ete kuna na ngambu ya bandeko ya opposition bango basilika kipenza bokomona yango na bilili balobi ete babengi Simo Kimbangu kianga ni commerçant balobi ete ye azali mosali na nzambe kasi azali kosala makambo elongo banite ya ko soutenir Denis Kadima te aussi longtemps que Denis Kadima azali bongo membre ya fidèle ya ACK avec toute autorité bandeko ya ACK pe balala kité bango pe basala ki droit de réponse na bango na kanisi bolanda ki na babilili mususu ya YouTube na ba youtubeur nyo surtout bazali kotala biso. Alors avant to kotana makambo na biso ya mozindo tokolanda nanu moko ya maloba ya chef spirituel alobaki na kati ya temple ya Kamba ezalaki bongo dimanche mikoloni sili koleka na kati ya temple ya Kamba Nouvelle Jérusalem ndenge bakobengaka yango tolanda tokutani na sima ya babilili oyo pona nini mbala liboso tomona likambo boye basengi biso pe tosepelaki na yango topesaki kombo wana papa Kadima. Tozali sûr que mokili mobimba bozali kolanda biso na likambo oyo ya seni candidat na biso papa Kadima topesaki kombo o mukenza mba pesi biso yango wana tosilisi na. Merci na technicien na biso azali ko kamba biso mokolo na lelo bokoyeba kombo ne mikolo ezali koya pamba te équipe oyo ezali équipe mo ya makasi ezali nouvelle équipe oyo simbi émission ya Image Cachée na ngongo tozali koloba bouti kolanda bilili. Alors tokotana na sombele suka makambo na kati ya mozindo ya maloba ya oyo boyoki ya chef spirituel alobi boy mokili mobimba ezali kolanda bango eyoki bango l'état absengaki bango mutu bapesa kombo po ete atambwisa bongo engomba ya seni kasi chef spirituel basilaki kofanda na ba conseiller na yenyo surtout na ba administrateur na yenyo surtout dakisa kombo bosi koyoka batangi wana ya ndeko Denis Kadima. Alors ndeko Denis Kadima mituna esi kopesama pasi ekoti makanisi etamboli balobi ete Denis Kadima azali kimbangiste te azali fidèle kimbangiste te azali ni fidèle azali ni sympathisant kimbangiste alors que mokonzi ya bule ya bakimbangiste papa Simo Kimbangu kiangani ye asili kopona ye pona nini aponi bana na ye te oyo bazalaka na bango na kati ya lingomba bana na ye bazali ebele oyo akokaki kopona mais aponi mutu oyo azali membre ya ACK mais na kombo ya na soutien ya kimbangiste. Alors epesi pasi na ngambo mosusu ya koto ya ba opposant nde bokolanda na babilili mosusu tokochela bino oyo ba opposant basilaki kotelema balobi ete bakosan charger na église kimbangiste. Alors ngai pe mona bakoko na lala kite tosilaki kozwa bilili wana po ete toya kotalisa na baike na tando inene ete makambo ezali kokende ndenge elongo banite. Alors
biso tozali na katikati kasi na katikati oyo ya émission image cachée azali yena pona kotalisa baike ete esika tozali kokende on dirait prophétie moko eza kolanda bakimbangiste totali na ba youtubeur tomoni ete bayambaki ndeko Apo Salima babengaka ye mona mongala kulutu na pesi mbote nano esika azali kasi kulutu ayekopesa droit de réponse epai ya bandeko baike ya opposition apesi bango défense na ye ete ndeko Denis Kadima azali kimbongiste azali fidèle kimbongiste azali baptisé même et approuvé yango que ndeko Denis Kadima azali bongo moko ya ba fidèle kimbongiste a évolué kuna na poto alors que bandeko mosusu ya poto pe biso toyebi o to ilandela ki poto landela ba maloba wana nyonso tu ete ndeko Denis Kadima azali bongo fidèle kimbongiste a évolué bongo na ngambo ya mikili ya poto azali bongo diaspora alors asepelaki akota na hi politique tanga koti na politique nde azongaki na engomba Congo tanga azongi na ngomba Congo akomi bongo politicien lelo yo akoma mwana ya Simon Kimbangu Kiangani yango Kimbangu Kiangani atie na esika wana moko ya bango oyo kombo epesami na seni lelo ezali kopelisa bongo moto mbuta moto Denis Kadima bandeko mosusu totuni bayibi na biso ete Denis Kadima azali kimbangiste te alors mutuna ezali kotuna maboye ndeko Apo Salima lobi ete azali fidèle kimbangiste alors que biso pe na ba recherche na biso pamba te oyo ezali image cachée toyebi ete Denis Kadima azali kimbangiste te Denis Kadima azali kimbangiste te Denis Kadima azali bongo mwana ya ACK a évolué na ye na poto alors mutuna mususu yango bandeko ya opposition balobi ete Simon Kimbangu Kiangani azali commerçant azali na ye commerçant atika kokota makambo na ya politique nde tokochela bino image oyo ya Denis Kadima epai ya bandeko ya opposition boitala ndenge bango batombokaki pona kotalisa baikeke papa Simon Kimbangu Kiangani asali mabe pour ne pas se voiler des mots tolanda bilili oyo tokutani na sima image oyo Kadima azali mota aseka bato baote azaki mangiste yango tozo pesa message moko koyebisa bato peuple congolais teba kumaoyo yuko kotela lakini kimangiste eza bone peuple congolais yoso kozaki mangiste wa aba fiki katolika bazate tula kipangi ya kimbangiste wala baotolo batete koloba yango papa Simon Kimbangu Kiangani soki aza un commerçant tope kosala nzambe ayebisa biso polele eza bote tokoyi bakuya ya église kimbangiste ok aliaka mbango mese tulombo akosa kete moto da kimbangiste moto da kimbangiste nde sali tokosalela uno kazi mikolo ya tokodevole secret nyonso ya makambo église kimbangiste eza bote atokotelema atokobimao bino kose charge mpe église kimbangiste bandeko balandi ya image cachée bandeko bazali abonné nayebi ete boza kozela bokundoli tokundola tokokoma makasi tokokoma na esika na tokokundola mais ezali mawa pe pasi mingi kotala ete kombo ya sa divinité Simon Kimbangu Kiangani ezali bon kozala suye na niveau moko oyo ezali kopesa pasi ngayo bozali komona mona na bino moko ya bino na kombo ya mona bakoko Yann Bayangambi nazalaka pe moko ya ba fidèle kimbangiste pona koyebisa bino ete nga pe natikala koyeba Denis Kadima te totikali koyeba bakulutu oyo baleki voire même basali na politique malgré baumelaka te totikali koyeba bango
tomona ba papa Elebe Kapalai, tomona bandeko ye kuta umela kite azalaki na ministère moko wana aumela te. Lelo yo tomoni Denis Kadima oyo ngai moko kutu mona bakoko na tikali koyeba te kazala kimbangiste ngana sala pe su kimbangiste te. Biso za ba soldat ya kimbangu oyo tobundaka to continuera kombo ya Simon Kimbangu na émission ya image cachée. Alors tokolemba te tokotiela bino ba image ya Fumu Diangenda, tokolemba te kotalisa bino ete esika tozali kokende, esika oyo babetaki mbele ete ba jeune oyo bakomata ngomba oyo bamonanaka na vallée oyo Diangenda lobelaka batu. Ba jeune wana lelo bazali wapi? Ba jeune oyo bazwaka temps ya koyoka maloba ya Fumu Diangenda bazali wapi lelo? Mutamutu Denis Kadima ngai mwana ya bakoko na confirmer bino ke na ya pona confirmer na émission ya image cachée ete Mutamutu Denis Kadima zali kimbangiste te kasi azali moko oyo bakimbangiste balingi ba soutenir nde. Alors tomituna epai wapi tozali kokende epi touti wapi lelo yo Fumu mokonzi ya bule Simon Kimbangu Kiangani alobi ete baponi ye. Alors ce que tolobi to sala muke analyse na maloba ya Fumu Simon Kimbangu Kiangani mokonzi alobi ete basenga kibiso. Tant basengi biso mokonzi seke atali de gauche atali de droite amoni muto ya kokai ko tiate. Atali encore de gauche atali de droite alobi bana na yo nzere bazate wana ezaitomi tu na no ba question ya zana bana te ya kokai ko tia wana batambwisa na seni po ete ezala bongo na bénéfice ya bandeko bakimbangiste na mikolo mikoya. Mais pourquoi alors kokende kopona ndeko oyo azali kimbangiste te azali moko ya ba ese ya ba fidèle ya ACK ndeko Denis Kadima yango epesi kanda na ngambo mosusu ndenge bototala na bilili bomoni bino moko na bilili bazali baso bate bato wana baloba te Denis Kadima azali kimbangiste te bazali baso bate pamba te na mokili oyo ya Congo tozalaka miso likolo ya liso. Alors pourquoi ba fidèle batiki ete Fumu Kimbangu Simon Kimbangu Kiangani akota na kati ya erreur wana bandeko batata ba mama na ko voler ba moto ezali erreur ya grave, c'est-à-dire to fungoli porte oyo ya prophétie ya Simon ya Fumu Diangenda Nkuntima oyo alobaka na mikolo mileki bako bamba bino mabanga. Alors tata na mama bomituna bandeko soki yo lingi ete babamba mabanga il faut provoquer likambo moko oyo bino bo provoquer yango ndeko bota mbuma mabe. Lelo toza komona ngo encore à la légère kotala ete chef spirituel atelemi liboso ya altar na ya lobi ete sa l'état. Oui kotosa l'état elingi te koloba ete ozana singa na kingo que ya kotosa l'état il faut ka ko sala o l'état au fait na sa iloko mo na sepelisa l'état. Non. Alors avenir ya lingomba toche wapi? Avenir ya ba fidèle oyo il fallait bangonde bazala peut-être nomé na esika wana toche yango wapi? Bano bakobota malobi toche yango wapi? Bandeko toza ko kende esika oyo Fumu Diangenda lobaki bakobamba bino mabanga. Solo bakobamba bino mabanga. Pour bamba mabanga bo fungo déjà porte wana. Pona nini chef spirituel atanga kikombo wana. Alors image on a reçu la bino ezali ya suka. Mais kasi avant to leka na image wana mutuna yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na sima na ye azalaka na ba conseiller direct. Na tu ko sabino tout à l'heure nazalaki mona on azalekaki na isika wana. Vu ba recherche na biso ndoto mona penza ke note makambo za okende bien te. Toza ko continuer ka ko benga ba kimbangiste mais toza ba kimbangiste te. Yango wana tozalaki na mututu mitiana na mopanzi. Lelo tolobi boloba yango te ke note papa Simon Kimbangu Kiangani lobaki batu ya satana na bana ya satana bakoyebana. Non, ngaza mwana satana te. Ngaza mwana ya bakoko. Puna sambela nzambe ya bakoko. Sambela kangu. Vuluzi Kimbangu oya kubenga na sima nende to kubenga ka nzambe ya mpungu tulendo. Ona lopoto babengi Dieu tout puissant. Donc bandeko eza blague te. Message ya makasi ya lelo bokanga yango ete ba obamba bino mabanga. Na porte obo fungoli. Po Fumu
Mbutamutu Kadi Madeni azali kimbangiste te. Alors nakotiela bino bilili oyo ya simu ya mbuta mfumu diangenda bokoluka mfumu diangenda lobaki bokozala barbitre. Alors pour que tozala barbitre un jour il fallait tokoma na ba situation ya boye ba mangombe ezali kowelana tant mangombe komi kowelana nde na moment oyo l'état kozonga epai na bino bakimbangiste lobate ah ngonge kokisika pona bino pe botambwisa na esika oyo tokobengaka na seni. Alors tant l'état kozonga epai na bino nde na ngonga wana bino bokomi barbitre po ete prophétie wana elekate. Alors au lieu bozala barbitre bo garder position na bino pour que bozala barbitre bino lelo bokomi ba mauvais arbitre. Alors toza kokende wapi? Toza kokende wapi? Yango na ebandeli émission na lobaki wapi ba jeune oyo bazalaki na vallée, wapi ba jeune oyo bamonanaki na vallée. Pamba te Mfumu Diangenda oyo azalaki bongo baptiseur ya église kimbangiste akufaki bongo na likambo moko tango nyonso azali koloba ti na 92 oyo bokobengaka na Kinshasa 92 1992 1992 azali kozongela tango nyonso ete ba jeune avenir ya lobi eza na maboko na bino. Alors ba jeune yango wapi bango lelo tomituna toza kotika lingombe ke na position nini pamba te ba porte ya mabe esi efungwami kasi boza kofungola misu te. Émission ezali te po faire la bino réveil de conscience ya mabe non, émission ezali kosala bino réveil de conscience na niveau spirituel na ba rétrospective ya ba maloba o nyonso to Mfumu Diangenda tikela bino. Alors bo retenir ke ba robamba bino mabanga botala maloba o ya Mfumu Diangenda oyo alobaki ete tokozala barbitre tokomi déjà na ngonga yango qu'il fallait tozala barbitre mais toboyi kozala barbitre toweli ba intérêt tokomi kofungola ba porte ya mabe po ete ba poche na biso etonda aussi longtemps que ba mama batata ezali bandoto toketisa motima lelo engindi fakio ye lelo engindi moyete biso kumba ba arbitre totala mina biso wana tozala kunimba kana biso tozala kutalaka tozala kukena wapi simba kuna pa moyen simba kuna pa moyen. Momeli Amasanga eso vyango etumba miso ketumba minano te aye kimbangiso ye na lobi na ngai kambute lelo yo bato baza koloka mbato makasi oyo mbuta fipera lobi oyo digorolo surtout mutamutu tutu ya timu ni buru na bie pesa kasi azanga kale kama fenetra kukimi na izalake na yete Mumele Amasanga na kanisi bobu sana kale kambongo bobu mbaka yango malamu tango yo makamu so to wane ko monana tango ne na kutuna bino bomoni soko bomoni te lelo yo makama kumi ndenge mususu yangwana batata na mama tozali kokende kiti senu mitima boza la bana papa simoki mbango mpwate boyiba ndako na ye na lubise kuna lubite tango koyiba kanda kwa papa yango oyo yo zara kamwana na ye yiba ndako na ye pamba te malamu ndeto sala elan biso totela mikaka alelungwa dengumba bato muindo boko kaka seko boko kaka te tina mokolo mwalelo tokozala arbitre di esengo iyo muntu muindo za kolo batata pa mama bandeko bosili bon kolanda message ya Mfumu Diangenda alobaki ete tokozala barbitre omoni image cachée à bombara oyo ezali ba archive oyo
moko ya ba jeune oyo amonanaka na vallée yeyo na kombo ya Yann Bayangambi mwana bakoko tokolemba te mpona mosala ya mfumu kimbangu tokolemba te mpona ete Kongo oyo lobi efungola misu pamba te toyebi ete tozali misu likolo ya misu. Alors banani bazali koloba solo to banani bazali koloba lokuta bolandaki bongo ba youtubeur oyo bayi komona mfumu Mbutamutu aposalima mwana mongala asik bon koloba te Mbutamutu kadima azali membre ya diaspora azali kimbangisa confirmer yango akulela wapi to ba kimbangisi bakulaka comme bazara ba chrétien akulela wapi na paroisse nini to batuna to sala micro baladeur na ba paroisse moko au moins que bozala corrompu au moins que bozala na système o bozala nango lelo ya ko banga papa songolo papa mpakala po ete yende ya dirigeaka na obscurité omoni ete okomisi chef spirituel ti na moment oyo bandeko botala image bien ya chef spirituel na kosenga na régime na biso ntango bakosala bino montage ya émission oyo babakisela bino image wana ya chef spirituel botala attitude na yazali koloba. C'est comme si quelqu'un batindi yende kotinda quelqu'un aosala eloko na volonté na été. C'est comme s'il est en train de le faire pour pousser quelqu'un à la porte oyo ezali na consentiment na été po na kiye boye kotala chef spirituel de l'église kimbangiste papa Simon Kimbangu Kiangani que je salue, que je respecte beaucoup comme étant le dieu des kimbangistes. Attitude azaki nango na kopesa message wana ezaki attitude moko muke botala na suka ya phrase alobi mwa muke oyo nzamba pesi biso yango wana epi akei na ye na miso ya ba cabinet na miso ya ba conseiller na ye na miso ya lingomba na miso ya bana nyonso to ba fidèle kimbangiste nani azwi temps ya ko étudier attitude wana au chef spirituel azaki nango mutu te. Pourquoi? Parce que boza ba averti aveuglé. Moi j'ai toujours dit que les kimbangistes se désavertis. Oh, bazwa chance, oh, bazaka averti. Pendant 1921, bah, il y a une histoire où les canards na Congo. Si tu es comme en 92, bah, il y a une histoire où les canards na Lingomba na Congo. Le 2021, qui fait 100 ans, de 1921 à 2010, ça fait 100 ans, il y a un ministère, il y a Kimbangu. J'ai bien dit, il y a Kimbangu. Il y a 100 ans, il y a un ministère, il y a église. 100 ans, il y a un ministère, il y a Kimbangu. C'est-à-dire que vous avez averti mon corps ordinaire. Mais comment vous pouvez se prendre dans le lot où vous avez vous pouvez aussi mettre papa dans une touche pour de biens matériels. Kimbangu, vous avez l'image cachée. Nabilili moko eleka kala ba kolon batuna ozana mbongo te alobi ete mbongo na nga ebato c'est-à-dire mbongo na ye eza mutu ya fidèle moko c'est que bokela eloko te lelo soki l'état congolais alobi ete aluka église d'état oyo akotia liboso oyo ekouta ni occident ni orient. Église oyo botami kaka awe epai ya bakoko na mabele na biso mokili na biso ya Afrika nsi eto ekozala l'église nini bino moko bomipesa ba question bomipesa ba réponse plutôt mais nga naza na réponse oyo naopesa bino maintenant là soki l'état congolais alingi atia église d'état soki kimbangisme etamboli malamu akotia église d'état kintwadi nalobi bien soki église kimbangiste etamboli malamu ezongi na nzela nango ya solo l'état congolais akotia église d'état kintwadi. Vous comprenez bien bao bazali maele. C'est-à-dire kintwadi eza mosusu église kimbangiste pesa mosusu. Église kimbangiste eza oyo eza kotambola na sima ya christianisme. Kintwadi ezali oyo batiaki na kati ya enveloppe allez batie siko église kimbangiste liboso. Alors beaucoup bimisa kintwadi na enveloppe journée pour que vous allez à l'alignement. Yango na bolingo ezali lisusu te. Toza na bolingo ya Congo oyo te yango na tokomi kosala ba erreur ya boye.
batata ba mama posa ya koloba mingi posa to noka lokola mvula kasi eza image cachée bo s'abonner massivement na tango bokozwa ba lien émission bo s'abonner massivement na émission image cachée pour komona ba découverte ebele na kati ya émission oyo eza émission to banda ko pesa droit de réponse te to banda ko ba découverte chaque épisode ya émission na mutabando zo ko tirer les sons moko pas mato ezali émission ya Bwania ndenge moko koko mangongela zalai koloba Bwania pe maele likolo ya mesa oyo pesa meli na maele ya bakoko. Alors na maloba ya mfumu diangenda boyoki alobi ete tokozala ba arbitre azali mutu ya kozalaka na katikati oyo koyoba kokosalaka partage azalaka na parti pris te bomituna na point oyo tokomeli est-ce que toza kaka ba arbitre est-ce que toza continuer kozala ba arbitre est-ce que toza kokende na point ba kobamba biso mabanga te pour arbitre soka arbitre malamu tende ba kobamba re mabanga tokomona ngona ba match ba bakota ba match ba vita imana ba yebi ba bakota ba match ya bilima oyo bakobenga na époque dragon hein la image cachée pour profiter ko kanga eloko oyo ke mutu asala équipe ya bilima kombo na Kisolo Kele Lukele Daniel Charles équipe yo bobenga ka bilima dragon mutu asala ngo mwana ya kimbango club wana ya football c'est-à-dire ceux qui arbitre malamu te bokomona ka bato bakota na terrain bakoya ko s'en charger na arbitre. Alors batata ba mama to lukato za la arbitre ya malamu émission oyo bo liker bo aimer bo partager pambate ezali émission oyo ezali na ba découverte ebele yango ezali na titre ya kombo ya kimbangu to bengi image cachée. Alors wana to suki wana batata ba mama to profiter ko pesa mbote na Valérie Muzinga na Cheda Tambwe na Cheda Kifwani na ndeko na ngai ya motema ona kobenga batango nyonso Zaoming esika zali boloke musique na pesi bambote ebele esika zali iShot la patrona Naomi na pesi bambote ebele na pesi bambote na kulot na Spage na mikili ya poto Ishka Sato Kina na pesi bambote ebele bandeko nyonso to bazali abonné na émission oyo pour partager ba lien. Alors na pesi bambote belé na Verlaine maman Verlaine bambote belé na pesi bambote belé na technicien na ngai yebo yebaye mikolo ezali koya pambate tozana na pifo tozana na bakanda ya émission oyo panzana ekende na liboso oyeba ba découverte na biso esika tozali kokende. Merci et abonnez-vous massivement sur Image Cachée. Merci.